Euh, papa mbote hein? Pasteur mbote pasteur. Répondre te. Topesi yo mbote pasteur. Papa, namoni yo bakangi yo awa osali likambo nini? Mekana koyebisa balanda molia bazolanda yo sikoyo bayeba nano osali nini? Papa. Papa. Likambo nini papa? Likambo nini namoni bakangi yo awa balobi ke yo oyibi bakiti. Akoloba te. Papa osali nini? Botika ye. Mbote, hein? Mbote papa. Mekana koyebisa ba téléspectateurs Molière Télévision, papa awa toza wapi? Toza na quartier Golf na avenue Attente na Lingwala. Tomoni papa oyo nayebi te epa na ngai akomi baba. Euh, bokangi ye mpo na nini? Bon, nga naza responsable na kiti oyo, naza na 100 chaise ya plastique na nango na ndako. Ye azali mutu nayebi ye te. Bakiti ezalaka na ndako, d'habitude naluesa yango te. Ah, ok. Mais grand frère na ye, grand frère na ye, toza na ye, nga naza na boyata 20, grand frère naza na boyata 14. Le grand frère d'habitude ayaka kosenga nga ba ba aide ya bakiti. Donc na grand frère boyebani? Toyebani très très bien. Bandeko mpe ya mwasi na nga bayaka kosenga nga aide moko ba aide ya bakiti. Jour moko aye kozwa bakiti oyo baye baya na séminaire moko na lopango ya grand frère ya madame na nga pai na grand frère na ye nazwi bapesa bango bakiti, bakiti bande ekenda ti sikoyo tozalaka na problème na parquet nga na grand frère na ye. Azwa combien de chaises? Azwa 70 chaises. Une année ekoki nasombaka na bango na parquet neti ye grand frère ne wana aza ba moyen akendaka na parquet kaka corrompre bakanga nga oyo nga nasali menace de mort. Lelo kaka comme par hasard bana na nga ayaki moulin na veni attente nga aza na boyata bango baza na nsima attente baye machine baye kuta mwana ayebi ye bayebi ye kaka bamoni ye kamba moko babi ah Donc bana donc bana nde barécupérer. Bana na nga bango. Du coup, bayebisi biso ke papa tomoni bakiti na yo ngai bomoni bakiti wapi tomoni bakiti na tante tema madame ya ngai apanike na siko apanike tika nokende nga mona ye namoni bakiti na ngai nayebi bakiti na ngai to eza ya sika to namoni bakiti otangi bakiti eza 50 nabi meta mama lupanga biso ngabi te aye senga ngai bike baa na cour biblique awa ya solo ka ndenge ka ndenge ayaka nasi madame yo kopanike te ngai natemi liboso ya portail madame asalaka motu awasala fufu ngai nakei or ayebi nga ntango aye na taxi amoni nga mpena misusu na baportail namoni taxi yango edouble nga eketi kuna etelemi nga mpe nasali lokola nabimi na lokola nakei na kati sikoyo mai sikoyo taxi yango ezongi sikoyo marche en arrière esali tout eye etelemi kuna ezongi nsima afungola juste portière bakotisa bakiti madame nanga mpe akangi ye or place abimisa bakiti na 14 20 e ngai naza na 20 eza na 14 donc etikali 20 chaise etikali sikoyo pa grand frère na ye oyo tosambaka nde na parquet. Ah bon, donc, donc grand frère bakani yo yo salaki menace de mort. Ngai nasali menace de mort. Donc sikoyo Dieu pena boye na maboko pena boye. Na grand frère na ye, na ye bango mona akoki koloba, akoki koloba te. Sikoyo na Dieu pena parquet sikoyo apesi ngai raison. Omoni Nzambe ndenge asala une année après, une année. Kimoyibi eza mabe, aluka ata koteka ata mai ke asonisa bato bawangana na lopango na bango ke bayiba bakiti. Okozwa ntoko, okozwa mbata. Bonjour. Ça ça pasteur aye kolue bakiti soki atalaka na ye moyibi. Akenda nango lelo aye na motuka po aya kozwa mosusu bamema yango bakende nango nde lelo bakangi ye nona na jour ya kimoyibi un jour d'attrape yango nde lelo bakangi ye yango nde lelo aye po eteya ye. Nalobi boye mpona ba faux pasteur bakosila na mboka oyo bakanga bango moko moko. Mpona ba pasteur mama. Baza ba faux pasteur kokosa yo koteya miyiba makasi banyokoli biso na na Oyibi oyo. Papa na ntongo lelo ayepa na biso toluesele bakiti, alue bakiti na lupango na biso. 50 chaise ngam napesi yango, ngam napesi 50 chaise na ntongo lelo. Masanga moto aobenga ngo bakangi jwana kuna. Aza pena vrai moyibi. Mpona biso toyotikela.